ezana batu musu bavandaka na ba caméra oloka ba mura nzangi wana ba pédé ba homosexuel avandi penza bo de te ke Karina na zemité turope susu ba sente sous ser na Cynthia Kapashi ezana un problème te to yambaka ba nani na linga ba homosexuel te na linga ba pédé te na linga ba lesbienne te wana eza vina ngate Est-ce que bino problème nini obozara nango vers cet artiste Fabregas bango ba via héritier omoni bango ba fouiller héritier omoni tango héritier banda ko yemba eza ba Fabrice eza bano bande ko tal héritier ta bando emele héritier mais l'air wana M sous Fabrice azo yemba na batinel yo zalana wata ozana la team qui sinjora azali to azate afuta ba nyongo nyonso ya ba missie congolais oyo ba 720 jours à musala ba mima epotote héritier honora bango na ndenge mabete principal ya pas ande ko na ele ki na e mwana na e bon aba na non c'est la principal ya Zadia Yokelanga eloko oyo KLP distribution chez Luc Koulapa société KLP distribution oyo ezali spécialisée na distribution ya ba boisson alcoolique lokola whisky champagne vin PMI susu bazali koteka ba boisson non alcoolisée lokola coca fanta ozamo bimba Zomi awa na l'île de France, oyo bazali kosala la distribution partout. Mingi penza awa na l'île de France, livraison ti bisika nyoso kolinga. O na salle de fête, o na ndaku, o na dépôt, bisika tout okolinga. Ozamo bimba. Benga bango na numéro oyo 068 54 17 740. Société KLP distribution chez Luc Koulapa. Yangonde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée. nalinga na yeba ba Yvette Kalombo ba Sarah Tola ba Moura ba portela bino nini omoni bato nyonso tangenga bakombo o Moura nzange o Yvette Kusu o Sarah Ngubuli Popota bango nyonso tozomona na bauta na complexe scolaire Karine Mukonzi la baronne tant Karine a gagné Kinshasa tout le kina RTG wana c'est bon ngana yebika gare centrale se kufa bande Karine kinda yebi fifisi wade na yebiso ke ngana yebika gare centrale kufa banda Karine Mukonza kinda batatu ni bamamu bakukasai njinwela moyi mujina ja Yesu Kristo bampangi na munu bampangi na betu ya Grand Bandundu ya Bakongo bampangi na mu nyonso ke wa muna ndinga Kikongo banduku bapenzi jambo yenu kwa jina la Bwana Yesu bandeko bana Kinshasa bana bisika nyonso bana République démocratique du Congo ngai wabino mama Zozolola tujitunu bigijisha mu chibiru chinena tujinachi chijinzambi mututumina prophète munena Emmanuel Dodi mufikini mule 16 maybe ngabenu bekwisa le 16 na fikini na 15h bekwisa comme ça betubai na nzambi kutulaka na prophète Emmanuel Dodi nge yake bela nge mutume konda bana nge mutu kisalu kelve nge bana ke yangisa mge binga be le 16 na fikini le 16 juillet bekwisa betu nyonso betu baka ina nzambi kutula betu moissonner na clôture moissonner zola benu mingi nge manzambi kufana benu mie ndugu yenyu na kia mbele yenyu kubambia ke tuko ndani ya maombi makubwa sana ya Mungu Baba ya kuvuna na niita bababa bamama vijana mkuye kuvuna uponaji mkuye kuvuna okovu mkuye kuvuna afya mkuye siku ya 16 ya mwezi ya 7 mufikini musikose mkuye kuona mkono ya Mungu Baba kutenda ndani ya maisha yetu mule 16 juillet tujini chibiru chinena mufikini neni bonso bajini mari makola neni bonso bajini masama loya ikana wakikala desito nzambi wa Emmanuel Dodi nanu kwatisha na bengi bino oya ebele boko tunanga mama to ya wapi boya na fikini le 16 juillet boya komona bino moko na miso boya komona ndenge nini nzambe oyo azali kopekisa bana ya bato yo oyo zana mutu ya maladi na kati ya ndako yo oyo zana problème na kati ya libota na yo po okoloba teke ozangi likambo moko na moko kati na biso azana problème na ndako na ye
boya le 16 bokokutana na mosakoli monene oyo nzambe atindi ya ntango oyo na ntango akala tozalaki na ba Moïse tozalaki na ba prophète Esaïe mais lelo oyo ezali prophète Dodi boya surtout basi ya basoda babengi bino ba épouse ya la police na FARDC boya ebele bokoya komona. Mais alors que Laurent neti obaki na liste ba homosexuel bakali pas na kati. Kuna liste ondo komelenga ana moni Laurent komba bakali bien. Te masalanga ko sana makambo te. Batu msu baza. Na moni ba Moura zali. Na moni Jazz Kavula zali. Na moni ba Rezi Pazali. Batu ebele soko ebi ko maîtriser qui starté qui succès au monde ali lokomi awa lobi okomi awa succès aliembanga nem de sali lobi okomi awa lobi okomi kuna et ça nini au pokashi succès aliembanga nem de sali bon star non na yoki ngote funa zotan liambanga ezani personne va pour dire on est quel bien ailleurs yo ya bato oyelaki yango donc makambo ekende bien Jideline Mokonzi. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defuate na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te recevons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo, pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soit Stella de Panama, Yateo Zambrota, je vous salue affectueusement. Vous êtes très scotché, connecté à suivre cette émission. Je suis Jean-Sylvain Wonda, attitude égale respect. Lelo, parce que nous allons recevoir Janvier Wata Mokonzi. Alors, Loba Makambo Aiko Loba, parce que à Lobi, il faut Loba. Trop, c'est trop, trop, c'est trop. N'habiter trop, c'est trop, n'est pas banani. Janvier Wata Mokonzi. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, n'a pas si battu tout le monde. Janvier Wata Mokonzi, moi, na maman, n'a pas si mon la chinois, bana membre, n'a pas que bolinga janvier, n'a bino Wata, n'a bino Totori, n'a bino Yatembe, presque Yatembe. Bateau tout bolinga, n'a pas que vous avez scotché, bambote, n'a bino tout, banana, ya wuli, mouché, Kodamboka, maman Brésil, beaucoup, maman sociale, ya salara, n'a pas si Constance, Nyon, surtout, sans yo moyen, n'a pas senté, la dit Mabilama, les boss, n'a pas à Paris, la dit Mabilama, n'a pas son mot, tout bolinga, n'a pas que bon tikangate jito diadi mon privé na bosanyote jito ya kati na bosante ma CV ma TV ma Belgique batu to bolinga ka Karim mo continue rete wata soda na bino Janvier Wata Mokonzi kitoko Janvier Wata to banda
tout parce que tellement le but trop c'est trop. Maintenant très âgé, on a monnaie déjà que janvier ça reprenons là. Ouais. Si go wata ils a poste non to non. Ouais, ça va continuer à la rendre expliquer non. On a pas comme moi pendant zone en cours par rapport à star on a lingato. Le bika soza fanatique à star. So comment nous commission non comment nous commission poste non. Na commission ndage non na ngai pinza na kuma tsango ba binga ngai janvier. Poste non na ngisa wata. Bo prénom. Mokonzi. Parce que nous les Canadiens ba binga mokonzi surtout comme on a mokonzi ça la ngabie makasi. Surtout nous les kaka mokonzi ba musu wata musu janvier ba kombo na nyoso misa tu na zone na coach on a push na ko. Parce que comme on est coach c'est la rôle trop. Ba kombo na somi balé wata na mokonzi. On nga ba kombo o pinda ke ne ba binga nga star comme pinda na zo ya ki star na ngo na bana poto nyoso loka ba Jordan Fonseca un super play na Paris ya binga nga mingi wata. OK, Karine Mokonzi aboti félicitations d'abord na famille Mokonzi. Merci. Pour linga ko sa famille wata te na famille Mokonzi te pour talaraka Karine minute romida na Jo. Et comme un peu barrière pensée, yo bika par rapport à maman on ngezalaka. Félicitations moi na azo kenende nini. Bon moi na penda moi na baba so moninga boti faut sepela moi na soka botami et ça là moi bien ba tout ba que ezaraliwa la vie ou la mort au toto mon na sœur na Angelica Madelena pe ya sonama kende ko bota akufa ki na biso tozana esengo po nini Karine Mokonzi la baron o batu baloba mabe sérieux o batu baloba kamila milani o batu baloba ka bota raté mais lelo nzamba PC grâce lelo nzamba pambolier a PC princesse Arieta Kikuli comment nani Arieta Kikuli Arieta Kikuli papa non Kikuli comme papa Arieta Kikuli to bien est-ce princesse de Jésus-Christ talaka mwana ona botamite me batu bavanda ka basela ki banalise mwana no abotamite batu bafinga mwana zana kati libumu mwana no abotamite mais akoma déjà spécial et on te pèse ka princesse de Jésus-Christ ce que to bat basé ko loba Zemionese Lukuta Zemionese Mabuke est-ce que yo ba ki vraie version pene à Zemion nous a informé que Zemion a pene à solo bandakala. Ouais, Karine a sa mère langa, Karine tovana ne tolia tomela, so problème ya mokia obete langa, li solo pa obete langa, na ebe ke Karine na zim, yana ndo ibisa batuke, Karine a sa mwasi loka mwasi nyoso. Nde to monaka, mo privé ningaza. Nde to monaka ba ma Belgique baza. Nde to monaka ba mama Jeannette Lembe place aza, o baza na mutema na ebe ke Karine obota. Na ebe ke aza na zemi, na ebe ke ti na procédé à obota. Le lopé to za ko sepela déjà to zimwa na biso beba reta et ça be ya on mikolo na so fêter chaque journée na za na la te na fêter pour na so sepela chaque jour. Mais va combien de jours? Bon, après près déjà 4-5 jours. 4 jours. Bah tu ne le fais pas photo moi on a déjà carré. Bon, na ko sala na ngo mais na relax on tena ko publier non si côté pour les mon nom maman kolo moi na publier papa evipe na pesi non accepté et on dozo mona ka biso to sepela ka mbotama ela mu ya bibi Arieta Kikuli au papa King 3 fois moi na poto ya tango azaye ba tout ya la chi bana tout ya membre na zo yebisa o fête za scandale ya kosakana te maître Dadi Bigis maître lourd olympique maître bon na bato bana mawa parce que ça na bato op ba lobaki que a robota te ko simba te na mona ba vidéo mususu te mona kisimbi ya kobima mususu donc maba mona tout bato na siko botala osiko bon ya on a bisaka bato balanda biso surtout na YouTube on YouTube les réglisse te on bato bazo attendre ba check caméra ba otala biso na film bo ça la PMP banalise on a mona ba vina biso ba motel kaso ba sala so ba vandi azo étudier YouTube otakinganda lobaki bo kinganda betaki bo ezala moi bien so siko ba bando zwa siko banalise o bato ba salaki ezana bato musu ba vanda kana ba caméra o loka ba moura nzangi wana ba pédé ba homosexuel avandi penza bo détail que Karine na zemité avandi penza so ba penza que te omone loko wana basomba ngo na Dubai alati boye boye nani na linga ba homosexuel te na linga ba pédé te na linga ba lesbienne te wana eza vina ngate ngana pena mobali kati na mobali ngana bopikili nga papa na Sharai papa na Shanice osomona nga linga ko bota trop osomona na déjà na bana ba o pe mona na bana mais netigara bon yana pe mabete ba cop na bon mais nga penda cop wana na bete na ko sala ngote timuko na kufa o meka resimba na ko meka pete pe na linga pe kutu muta meka ngate ba o ba meka ba yebike ba suka na nzela parce que to yozo benga bango ba PD ozala na preuve na bango ba preuve to na ba preuve au monde za o internet so ba bando zonga na lipa so bando zonga pour YouTube o etikala ka malobo to loba o même ataba na 3 ans 4 ans 5 ans 5 ans bando betaka comme surtout na YouTube ozo sur ba image la kala net ngai net ya muka ngati na loba yi muka loba ka général ya ba PD déjà mon tout ngo le kabia za général ba PD c'est ka za PD ba major sur banan na yebité ba major ba koza na bango MSP ba barezi ba koza na bango ba jazz kavulu ba rezi za PD ngana lobika
Mais tout ça, moi j'apprends des choses. Si on a lobby, tant yo lobby que ba major ba na on appelle na pesi réponse. Le réponse on a na pesi des choses acceptées. Ba jazz ka full ba ko za ba major ba ko za pe ba colonel. Ba barisi pa ko za ne pe li. Ozomona. Et ya normal les accords na bango na mutana musala na ye. Ozomona mutuna mutana musala na biso net musala na biso o chanter wata mokonzi. Izaka makambo oloba. Ebele trop na zoloba La dit Mabilama. C'est que si je commente très bien, na ba chroniqueur oyo baleka na YouTube, bazara 3 ndo le baba pedezara. Et ba misupe na yebi penate mais bazé belé. Oh déjà betoyo kaka mais to mona te mais o ngana lobby. Oh yo lobby o na lobby on a yebi. La TV peut bali, ba TV na biso analogique. Bon natala pena TV to ngap na sela mingi YouTube, ngap na vanda na ba RTGA, TKM na ndota lango kala. Donc Karina yaki na Kinshasa tout le kina RTGA wana c'est bon. Siko natala ngo te ngap na tana ngap na. Mais otala tene fifisi wa kuma mta commencer émission na gare centrale. Ya solo bon na ebité natala katenga na ebika gare centrale c'est kufa bande Karina kinda. Yebi fifisi wa de. Na ebiso kenga na ebike gare centrale kufa banda Karina Mokonza kinda. Bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondisyon ya kitoko belengi tala esika ya kovanda yango oyo Flat Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoyaka kana bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24h/24. Minda pelelele. Soki courant kei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na ba cantine. Ezate mai pepele nyama. La question dans les abus. La biso partout parce que mutarabanda émission wana izalara Karine Mokonzi que je salue on appelle mutunanga tongo. Donc je crois ninga otala ba yebi. Nga una linga oloba mingi te me yemura yebi. Tangu ya kei gare centrale etikala na maboko ya Fifi Siwa Stone Siwa. On a fait à peine sous temps la RTGA. Mais oui yebi. Te koyeba c'est trop dire. Tout le monde en a. Oyebi kombo na tangi. Bon na yebi kombo kasi. Pona komso na yebi kombo. Te bata la biso moni on était pe sala bien. Te nabi na yebi kombo. Ah oyebi kombo yebi musala na eti. Na yebi musala. Musala ni. Ah ki journaliste na tanga na ando sa émission mo bina fili ici là na bando tala on trop na futa na na fili. Wani na ndota. Na télé pe matin na ndota mais RTGA gare centrale ngana yebi si kufa. Toi avancé, je crois, tout ça dans ma Karine Mokonzi pour oui que nengo cité linga ba communauté bon moi je vais pas citer le nom mais ba comme so cité linga et choqué mais bon ils ont dépend kana mutuana siko nengo zo monelela na makambo nengo zo kendelele mama Karine Mokonzi osuka ndeni te makamba Karine kenda ka bonga za star mutu za star fu balobela ke trobani lelo te Karine mafinga tata mama ba para ba wafinga pe na mwana ndezo kendele ka bongo ya za star babamba ka libanga na mango zero mais ya za na poto bino bona kishasa bino ne botika na ba problème na yebi so totika mso ba problème te star viva bongo star mutu nyonso tout ozo tambo yeba ke so za star yeba ke ngambo ezali po okuta na batu musu balingio okuta na batu musu balinga rote yondo mona ba misie congolais so mona star nyonso za na maître na net lope na ko mona bina ken pia na makize star autant na justice militaire pour mon amener capacité à qui star ils ala bongo pour se protéger star nyonso ça se protéger à kaka mais star nyonso pas finga te ko finga c'est trop du tolo balaka ba vérité hein ce que ba vérité c'est que oh bo lo ba avant ils ala ba vérité critique ça ala bien surtout na musala ndeto fandi na yo ka musu ba sala ba analyse concert wenge simba ki ba musu ba be simba ba musu ba bi kinganda yemba mabe c'est normal les autres marambo oh bo lo bara ya si de Jiman Pata que je salue affectueusement Nangia Mamakan na Weranson ou on appelle ça kara critique te wan c'est wana zalaka mfuté c'est wana pena zalaka pena mfuté ba c'est on a absolument bandé ko mfuté nga c'est wana place à ça à Paris
Yaya Basta. Il y a un homme qui a foutu biso pena siro wana mais tellement d'avoir conscience natala pena ne touchez pas mais ouais mon ba finga basala nzambe te. Nzambe mo pena vanda pena talisanga be bato loka basi deji mapata ba bato finga te. Po basa ila nzambe kati na bosolo. Omona mneke nzamba bendanga mbala moko ngamo pena ke oui. Na finga lisusu. Parce que tellement il y a mon sali nzambe lo nini oyo monaka peut-être na butu to na banzela na. Bon, Nzambe arrivé là, mutu na ba circonstances sur ko la la comme cela. Ko finga musala Nzambe. On la la muki kamba mo fando bi eloko na ndo sala o na ndo ko miye bate bupwani. O fando lo bite na sala mo disuti. Ndinga mo pena na fanda na tana bite. Non finga musala Nzambe bupwani. Même maintenant na biba ba ne touchez pas mais ouais. Tika Nzambe mo ka juger ba mo bisote. OK, non senga pardon. Déjà to kutana na senga répé pardon to sola. Mère alobani. Aloba alimbisanga na bokal mais tala mta sala Nzambe solo. So ça ki muta gauche to tena alimbisanga te mère penda alimbisanga jour penda que maman na kufaka na kina la matanga na kitamba kutana na pesi bonjour ma Sylvie ay bonjour j'avais ça va ah na ofinga nga poil na dinga ki envoûté ah c'est que bozo kiti bo pesi j'avais vendre na vanda ti lelo na pesi mbote ma pasteur place à Zakito. Équipe nationale ils ont continué to ekufa. Bon équipe nationale pour le moment c'est kufa nango et si peut to kolia mutuna mutakomo ozo moi charge na to zalaka au grand complet ne votre mission sa poto bayebi ba maman embrasser beaucoup ba maman social ba ya Willy Mouchen bayebi ba tout to bande ko soutenir biso wana papa king 3 fois moi na poto ya kala masa nanga jito dia di place ça na pese mbote ozo mona penda ke kwa baladi place azali mabila maladi mabila male boss na pese mbote place ça bande ko soutenir biso mais ezaki vague moko ya ko kende bazali na batumu bande ko linga biso to mon équipe nationale lelo na ko soutenir le sangisi wenge biso beto osinga gouvernement congolais la so producteur ndenge to bande ko évoluer oh ba sangisa biso nde ba sangisi wenge ko sala nini bon ba télé réalité to ando sa to se pesa ba na poto tando sa ba télé réalité o ke to boto la kapenda bata maboki place o mona ke bata poto penda so ba vandi ba concentrer ba hôtel so ba tamna ke équipe nationale ba ko sa télé réalité batamaboke batala bango te mais lelo batamaboke bazongeli sous place na bango eza pe ka ndenge mo lelo musique congolaise ezo tambola lelo o mona bina ke héritier bazali o mona ba fali bazali o mona ba feri bazali o mona bina ke bazala page mais producteur moko a misé abi atalika après 25 habitants 5 sa wengi ensemble bako 5 sa pe biso équipe nationale siko bino so ba 5 sa bino bo sala côté ni te to sala ka bo wengi ba sala place ni wengi ba na stade quand on a bi ba biso to sala ba télé réalité télé réalité na bino fo bo sala ngo biso ba ko pesa ta showbiz bo sa télé réalité ba télé réalité dans la showbiz. Siko comment on a les locaux kabona équipe nationale ba kebo force wana ici là ba plainte so bozara nango ebele si là ozomona bina ke avancement siko zo ke malam bon force vene ki taraso ba tumne ba kabwani so boza forte force vene ki darmer to sala kana force moko o ebande ko combattre o bina ke kombo ebande otika la équipe nationale o bina bande ko vibrer makasi ya ki Karim Mokonzi ende to mona bina ke winge kabwana ki wera par jiba par to senti jiba zobeta koto wera zobeta koto mais toi tikala ki kana ora wana makasi ya succès monopole ya ki Karim Mokonzi moi muke mutaya ki pem suko benda makolisa ki lekechu mais biso beto ande ko bunda to ande ko apparaître ka paponga na longwa ki na tenga zaleka pembeni ya Karim Mokonzi mais na moment mo benga pe na longwa ki na komena na kananga osomona mais to bande te kananga na pesa ko muteze ka janvier wata na bande ko bunda kaka ndenge zalaka pour visibilité na ngeko ya te mais na minute aussi na zonga déjà na makolo ya mama na Karim Mokonzi la barole la patron o alaksanga na miso bato akomisanga star pasala binda ke janvier na ibana o akomisanga star binda ke na komo signer ba autographe o bana poto ba benga janvier wata lelo héritier Watanabe azongeli papa na ewe ranson ngema makanda sko bino bato bosala ba pétage ezo sala bino ndenge nini eza avantage to désavantage parce que bino bolinga ranking. Bon. Est-ce que sans rancune, vous vivre malam? Te rancune ngo zaka te photo sala lonka na maison mère BCBG rancune eza partout mais ça des avantages pour na biso c'est comme il y a avantage pour nini ndeto bande ko tambola liboso to anotambo na bakeba keba ozotambola pena ko tambola na bofota la rasi mais fozonga bemia na mitu o pena janvier na koma pepele na koma tambola par ci par là au senti babi les linge ça la famille déjà papa soka limbisi mwana na et kititi na bakuku c'est que si ba limbisi biso surtout to koma les tu à maison mère na kinda activité à maison mère banzo ibamu notino te ba monanga ba yebi pinda ke wana ba yebi mwana héritier koko ya weranso mais c'est que wana héritier faut sengelo pardon de te senga déjà pardon c'est trop dit déjà yemoko déjà personne déjà nde ba solana papa na a olimisa na ba koko yebi ke wana
mwana ya mwana nanga aolimbisa kaka. Ok. Je crois il y a Théo Zambrote escotché connecté à suivre cette émission, le très spécial Jiamboda, je te salue affectueusement, et puis David Lutete Gaucho depuis l'Angola. Nalinga na yeba ba Yvette Kalombo, ba Sarah Tola, ba Moura, ba Portela Binonini, Toyo Nini, la vie. Te bon ba quoi porter l'engelo, te ngam ta porter langa plus koyeba na porter langa plus musala o lelo na koma janvier c'est Karine Mokonzi. Omoni bato nyonso tangenga bakombo. O Murenzange nzange, o Yvette Kusu, o Sarah Ngubuli Popota. Bango nyonso tozomona na bauta na complexe scolaire Karine Mokonzi la baronne. Biso nyonso tout oza bana ya Karine Mokonzi la baronne. Hippopotame ba nani nzange eza ba non na bango ba poste eza ba komo na ba poste non na bango o ba botama na o ba benga bango na YouTube ba komo na bango yango bango nyonso tozomona na o Murenzange nzange o Sarah Ngubuli Popotame o Yvette Kalombo Kusu bango nyonso tu ba uta na école ya complexe scolaire Karine Mokonzi la baronne ba uta na école ya Karine Mokonzi ba finga ka Karine baloba mabe sur Karine ozomona yango nga siko na défenseur attaquant des pointes et des bases ya Karine Mokonzi nga siko ndim na ya revile bango Karine aza conquérant na bango te a conquérante na bango te mutaza conquérante na bango ezanga kwa biso na bango to ande momenga na moi avantage moi likolo na bango quoi c'est que Karine Mokonzi ndem taza rotinda bino pebo finga Cynthia Kapashi te kotinda et ça trop dire et mon temps to na guerre déjà mutumia surtout ba largaga on déjà guerre déjà sur total ici mando ki bando ki bon équipe nationale pas ki bon so ya beti biso beto beta Cynthia Bino bon yaebi to solo la waza ser na place za na PC mbote wana pina to solo la bien babile les sala va famille et si to solo la onyo surtout to loba sérieux bon surtout pour na mwana yaebi que janvier déjà tout chanacé to solo la mais il peut kamita zo bota bon pas de problème to solo ngande ba tu faut bota bazaba na basite liboso bande ko finga bo bota kate ba fia YouTube les exemples à suivre il y a déjà banda déjà ko bota ba sentara déjà 20 tout repé sous ba senté sous ser na Cynthia Kapashi ils ont un problème té to yambara ba Yuza na Cynthia pour ba ke ba sentage pena balité soka bali to ba ke moi signor surtout so no balité ba chose mais c'est que ba senté ils ont la ba bete ba mona ngo zenjir Kapashi là net ba Yvette Kalombo ba senté ba nene ba senté bango même ata ba Lorachou ba Malika bango tout ba senta ba autine siko ko bala mais ba senta bango bersa senta raiti ezala on egir te ba mona ngo mabe ya na ndinga mabe te lokela ngo monisco na kineza propreté na kineza la propreté biso mto tia mwana te sent ba sente yo te biso te mais na respect au pesa ser na yo na respect na pesa ka Cynthia Kapashi na lingi ser na Cynthia Kapashi bala luka baninga nyoso ndeto mona ba malika beaucoup bal les airs prouver aroza pas bali mais boye pété bomoni be ba photo te na lingi par rapport ya respect na par rapport muso la sala nga pour lelo pena so tanga pamba ba sa misala bien sans clash musala valeur ba Cynthia Kapashi baza parce que na lingi pe ba honorer sala nga bien azobota na ndako libala na o sentir zate ba senté sa propreté luka misusu moi ata moi après d'autres c'est ça moi bien mais na Cynthia Kapashi ina bien ke ba pété na ndenga ba miti Aisha Kokope yepe utaki kobota mona mwana bon na mwana ba to ke Paris ser na Aisha Kokoko na pe so papa respect na pe so moté na lingaro makasi yepe na to panga na ne pe bien na pe se ba moté place za Ouata, janvier, décès à Angélica. Mutuna bino, bozalana et que son âme repose en paix. Et ça la binonde. Liwani on sauté ça là-bas tout passe malgré tant à couper toi dans le balaté mais on a aucun qu'Angélica coufi quelque part et ça là n'a pas si pour aller à bon on a épé tout tamboulane na bamutu. Surtout ba souvenir nini. Ba souvenir na nga ya bien pas Angélica soit ça na ngobolia. Soit ça on va partager na bino surtout biso équipe nationale oh bien liambonga Angélica takosi osoma so ça na problème au bengi au Kabila mais ba souvenir ya mabe ezaka juste azala trop somi mais mutsoka kufi baloba mabe nete mais na lobika souvenir ya mabe pour monsieur to ba hypocrite abandende ko kabola bato a somi à part ça c'est tout. OK, nous avançons avec janvier Mokonzi Ouata Wenge et Sanganaki le 30 janvier non Ndou Léon. Bon, Ndou Léon a pendant normalement na kenda quitté na pesi ser na Karine Biansa Kambote madame
na peso ba moto place ça nazala été pour ni au moni biso to ba leader d'opinion na ndinga mabeti na boya ki msusu ke nazo ya boye na kuti benda papa chéra télé mo bato kabula ba fanatique eza bien te biso na biso basta na talaka ke na ngeke na talango na TV mais ndula na sepele na openda ke 25 ans après wenge musique à 4x4 tout terrain wana pende za ke événement ba o nyoso tout ba concert ya na sima o bobeta na stade des événements te événement auto zalé na ngoka moko to bande kozela na Kinshasa izalaki les 30 jours 4x4 wenge musique à 4x4 tout terrain au senti pende que la bonne musique au senti que bana Congo nyonso bazaki ya kutelema bakita la Wiranson bakita JB Mpiana batala Didier Masela batala Adolphe Dominguez batala Tutu Kaluji batala Ekokota batala Vena Msomanda chante ezaki moi ba Blaise Boula événement de Yangwana. Mais tellement raté qui événement le 30 juin 2022. Le 29 octobre 2022, il y aura un grand événement où il y a un stade. Il y a Langanzembo, l'artiste Fali Poupa, na est victime na est presté. Nengo raté qui a wingé. Mais peut-être opportunité à côté stade des ailes sous le 29 octobre. Bon, écoute, on a peine qui ça soki naza na tana okini pas à moi na mboka. Azolonga so sa fierté ya mboka Congo mais ngana pesa ka conseil juste. Soka obeta conseil ndi ba jibe ba beta kala. Bien. Ba wira ba beta kala, ba kofi, ba kin kesende to mona pe ba Zakari tanga utaki poto stade pesa la moi plein ba balanda ke ekozala bien mais soka so beta ngo pona défi wana penza wana ndi mabe. Abeta ne concert pour eza lango événement te. Pour abeta na déjà ba concert na ba bayaka. Soka yeka ko beta la bonne musique ou abeta na disque ou to yokaka. To soutenir pas à na mboka mais événement zala ka moko abeta na concert pour stade des martyrs ba pexi mututé stade des martyrs même ata innocent obeta stade des martyrs wana même ata héritier obeta stade des martyrs même ata ferry obeta mais ezala concurrence te loka ba vie ba beta kingana obeta concurrence c'est ça loyal les normal mais concurrence na ba vie te omoni ba tout ozomona pourquoi pas ba vie pe ba salle la musique te ba fait ba salle la musique mais ba vie wana ozomona wana ba vie déjà ba marquer époque bango nde baza bana minute ba suna ba concurrente ozomba ba concurrence ba to baza ba ko emso sala ba concurrence na bango ba faire bazali ba héritier baza ba bina filer baza ba concurrent na bango nde bango mais ba maison mère ba raté ba JBT ozomba ba vie on a déjà ba marquer époque lelo na ko fanda bo JB mpenda va mbina na plateau aba do ignorer papa oui avant di penza boy personnel avant on a que te ngale ki venyo kalongo te ba vie pe ba marquer époque na fali alternative le bel équipe tenga na lobi te ke fali a lobi ke a l'équipe on a dit par rapport que ce qu'on beta concert na été pour na biso to ke likutala la bonne musique na déjà bien mais pour na concurrence ndeto lingité ozoma pa ba vie o ba to beta ez événement après 25 ans bon ba kabonaka siko ba rassembler bango au moins te ke événement fali azo beta déjà ba concert pour beta déjà to beta na chaque club na orchestre na mobimba abeta ka parti na minute babi aza na tournée européen na occasion tournée azobeta et c'est événement ti o ndeza ki événement auto bande ko zela yo ndozo mona ke population congolais bazaki déterminé kokende kotala wera kokende kotala JB kokende kotala ko kotala Blaise Boula kokende kotala Alain Makaba po ba mona bango après 25 ans tout ça batu ya Oli Michel Koda mboka pazalaki omona peneke oui ba autorité bazalaki na concert wana ozomona peneke oui loka batu loka ba beda show ozomona peneke ba boss ya makaso senti peneke batu ba uti ba poto batu ba uti ba Afrique par-ci par-là ba kotala événement wana ezaki événement arrête yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité
activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence, pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotu na ngai soki ezali wapi? Restaurant, business class, VIP na Bruxelles. Ezwami na adresse oyo. 39 boulevard, Jubilé, Bruxelles, 1080. Métro Riboukou, l'une de P6. 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Est-ce que c'est vrai que Héritier Watanabe a préparé stade? Bon, les artistes ont préparé, Toro le Bagnon a soutenu, ils ont préparé. Alors qu'il est tourné américain. Tourné américain déjà, voilà déjà c'est au Signaki. Kalaming tout le monde orchestre moi tourné américain. Pour c'est tout tambola déjà. Ni un demi des mots les écoute à Fabregas, qu'on a déjà banda je crois à presque à la fin pour notre tournée. Problème mais ça t'a mon amboka. Mais biso qui kabeta, biso qui tambola. Donc tombola drapeau, ya mboka biso qui ça tourisme était. Et ça na batunsu ba que ça tourisme. Vous au monde. Banani batongo déjà. Non, so ngitia qui ça tourisme. Biso to ke kobe. Tenga la tangi artiste Fabregas maestro. Na biya qui ça tourisme. Biso to ke kobeta. Biso mona bandula zo beta te. Te wana sa bandule te, wana zo mona msumutana. Wana sa bandule te, bandule zali. Zela bo mona mna hérité wat avec orchestre au grand complet. Ya okende msa kende ki 7 te. Ya opena ke orchestre mo mona ba chef Mishka. O mona mna ba Cédric Mung. O mona pena ke ba Oliviera, o mona ba Jack Love, o mona ba Miyembe, o mona pena ba Jire Sifoudre. Ozo mona pena ke oui orchestre ba Koba ba Tutu, ba Manzeku na Mbonda. Ozo mona pena na ba bureau ba chef Chali ba Zokindi. Ozo mona pena orchestre ezokende au grand complet ba Bexi mona ba ambulance. Est-ce que bino problème nini au Bozarana vers cet artiste Fabregas. Vous avez un problème? Biso héritier wata totorina ya tembe artiste azara na problème na mutute ya on ozomona que la mission presque tout soka vanda yi Kinshasa mso les carapassage ya mso na petite soko omoni na conseil biso to na problème nete bango baza bana ya héritier bango ba via héritier omoni bango ba fouiller héritier omoni tango héritier banda ko yemba eza ba Fabrice eza bana bande ko tal héritier héritier to bando emele héritier mais les wana M sous Fabou sazo imba na batinel na balemba M sazo ya héritier bazo linga ba laksaki moi note bazo ya mutazo ya na ye masa na biso nani platangwangi bazo ya ne héritier moni bango wana ndo mona bango wana ba est-ce que héritier la peut-être pour une histoire héritier akoki kozala masa na été héritier za masa ya yaya na ye héritier bani musique liboso na ye héritier bando tambola na ba burumpela héritier do tambola na ba bendo son héritier banda succès liboso na bango héritier abetana aleka ba passage na ba orchestre minene obo ebi ya mboka aleka BCBG aye maison mère ozomona bango tout ba via héritier zalaka kala musicien ya jeune garçon pour affronter l'orchestre ya minene okwa ba BCBG ba maison mère za moi passe héritier ya maison mère affronta tout le monde ayemba voir la course ayemba voir Ferry asala ba vocal ba biala asala ba vocal ya ba JDT héritier affronta je sens déjà le commentaire de gens va poser question boé na nyonso o neolobela wata to baina na wata tu gagnes combien? Bon, est-ce que Sombelo a déjà voiture? Est-ce que ndako vanda rayem ta fouté la rayo ba voyagera awa yo ke ndaraté? Bon, on a gagné déjà, en voulant trop gagner. On a un salaire dans la team. En voulant trop gagner, on risque de perdre. On a zoraya muki on est courant pour nanga. Mais dit que y a belé ya malembe na rapproché. Vous savez combien de temps héritier? Tout au basala pressé na vital lo ba se retrouver te ngana pena malembe. Mon lelo so na vivre na Kinshasa na za poser bo grâce héritier. Protection na ngana ndam. Bon ba tu belé ba kanelanga so na rata ba makabe belé ba prison za grâce héritier. Et on a ça déjà nous avons daté linga pesanga leader ou en malam ou a pesanga leader qui so comelier à répondre so ça na problème ayuko et ça na ba leader rebelle to vanda a ou baté belé ba vanda a comme la leader moko waka tokos comme la leader mo waka mais biso leader na biso o senti so comeli ça na problème à problème te ça problème te ça wa kitoko
botoko c'est bien lingala ti elo kwa kitoko okomele ngana message déjà okomela mutu message wana ba toyebani nde totambolaka toyebani bato ba kumisa pe ba mise bele ezala pe bongo so mon net nga so na komele héritier na zuika téléphone nga numéro nga enregistré dit que j'avais komelinga tala sko leader moteur malama bongo tala leader mobwa ozala considérer moni na vie considération les kinyonso to ela non ko so une considération ce problème ni kamba janvier oyo kapna ki atinda chef chali bobenga janvier maître Gege Motepe la bobenga maître Vegeta bobenga maître Zulu fighter bobenga au senti maître Poison bola nelanga janvier kuna au senti que approche à mon konzi au mona que baya ya ngoma ba Ibrahim Idumbi au senti benaka baya Lima Supra au senti ba maître Dodi Sungu au senti ba Iso Mobali au senti benaka oui considération ezalaka elo na sepela na nga précété na ba poto na bike ba poto ezai belé bato ba bandana héritier kala msuna pe bakenda poto tenga sona ke poto na ebisa bato na oya déjà na obeta tout na ozonga kitata po kitata za mboka langa na okimate le roi prince Bakali na na okeni masana ot eza problème te bona bina na okimate le roi prince Bakali place za na pese moto na okimate nga na okende poto na ozonga en plus héritier déjà ebisa que na za na calme ba poto eza ebelé mais là le roi neti obaki na liste ba homosexuel Bakali pas na kati. Bon, na wana na ebité wana ngoko tsa mwasa na bupa mwasa na na PC ba bon séjour na kati ya Belgique. Kuna liste o ndo komelenga ana moni yoka kumba Bakali bien. Te masala nga koza na makambo te. Batu msu baza. Na moni ba Munga azali, na moni Jazz Kavula azali, na moni ba Rezi Pazali. Mauti Paris, na kogende Bruxelles, na mona bango to solo la masolo. Nakoma na bundese balobi kende na tame yoko fanana yekese aneo neo tamtame aneo bidi yesra yo la na nyene yo le tamtam yo la na nyene. Nous c'est la compétence et chez nous du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Donc, quand tu es à l'aise, pépère. Donc, ton cos, mais surtout, c'est tam voyage. Aneo, neo tam tame, aneo, kumba bisona nzela lola, aneo, evandelia cuire, aneo, wifi abore, mena lola. Badroa biso batutu kaloji. Tant que tu es à tam voyage, c'est la classe. Ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam. Il n'y a pas deux, le seul. Ozomona na baba homosexuel de moi. Mais yo mo chelenga Bakali. To ko tla kisabo Bakali te Bakali za la mama. Ya noko. Wana masanga to sana ni mutelinga banzele makasi bo. Yeto sala ni babu na kichasa makasi banda ki ni place sana PC. Mais yo so wata memi o kimato. Tenga na bakada bien avant. Ngana okimate le kwa prince Bakali ngana okina ozunga. Biso to pesa opportunité na bato ba ya ba finga wata ba ke poto. Ya umon ke bakinda osali penda ke 25 koto. Okenda poto to sali 14 ans koto okenda poto te. J'avais wata Totorine tembe babi tembezo continue biso tembe tembeza na lobi boy yo zalaka na wata ozalaka na la team Kisinjora azali to azate bon ba na peseka ba na koloba nini ba bonne chance na minute openda ye moko déjà sala ba vidéo ba to botala biso bo monique vient na biso nso tanti Christine bienvenue nso ye na bité yalinga komoni na benga vinzo pour yalinga vinzo bato ba bonne chance natala ki ba vidéo na ba ki talongwe na ça parcours na bon ba vinzo rappelle déjà ça la bato promotion bien na ndenge ma bete principal bien pas en de kuna leki na mwana na bon aba na non c'est la principale bien ça bien et ça biso esengo makasi ye mo pas comment les j'aime alors ba bi bo so manique te biso so batute biso mo bataka des points et des bases tozawana ba janvier tozawana ba souda héritier to linga sou bat ba tozawana. Mais pour voyager il y a Kisinjora et Salabino bien te biso déjà na la team wata tozara mi tema minene te en plus tozara mu tema mabete to pesa mutinyo sous chance biso pena so to pesa ra vena sonzora chance pour nini 25 ans na quartier la tête qui 20 ans mami me poto tala musala sala belé kuna oyebi aye sous la F victime yo ebi kabeta combien 14 ans amima akenda potote oye lisusu ozomona et pas vena so soni echomo asali pese kuna
akenda poto yesu na BCBG papa chéri ta mimaka ya fille ici zo moi na ndenge ya mabete ozo mais tant ayé la team pas même 3 ans ba meme poto ça lokwa héritier wata totorine ya temi plus que temi afuta ba nyongo nyonso ya ba missie congolais oyo ba 720 jours à musala ba meme poto te héritier honora bango mais lokwa pas longa na ndenge ya mabete mais il a perd sa makasi te pertité pas 20 jours à côté déjà héritier sala à succès 20 jours à côté déjà héritier mais ma missie na poto héritier tant akenda ko beta na ba Turquie na ba Paris na ba Espagne wana ba landande héritier mtabeti la biso la bonne musique bazo kande ba voix héritier ba la ba yo ka 20 jours na nini ata yo mo te 20 jours yo ki lembanga te ah o ki lembanga te na ba par rapport ya héritier ya mema ki etanke mutu doit ala ranaï ah meme potosko kuna tant héritier ki na ko beta musique est-ce que yo mona na public kuna ba gangaka 20 jours ate ba osenga ke héritier ba BM ba osenga ka héritier ba gombe na gombe ba osenga ka ba héritier ba la coyote ba osenga ka ba héritier ba Deborah osomona ba osenga ka ba chanson au balon la team c'est héritier na lobby boy ba la biso siko qui a ingéré qui sinjora bon ba finge ça ka ba fanatique comme ni lelo sokobi ko se maîtriser qui starté ozaka okele le awa lobi ozo mais ba susu ba lobi za ba fanatique te za yanga na expliquer on te poser la question au moni mbatu misusu on appelle sex na bi batu ebele soko bi ko maîtriser qui starté qui succès te au mona lelo komi awa lobi okomi awa succès alembanga nem de sali lobi okomi awa lobi okomi kuna et ça nini au pokati succès alembanga nem de sali bon star non na yoki yango te funa zo temps yambanga ezani yoki lembanga te ezani kasi pikinga lembanga yokango tina na yoki te on a tuni lembanga kasi yango na biti yango foza mtesele bon ezani il faut yefsanga yamba kisi njora ah 20 jours bon akoma pe misi hein bon na zo temps m sufuna beta na ala chaîne YouTube ça c'est une chaîne YouTube funa bikana beta na yoka so na yoki so eza bien na ko apprécier c'est normal. Il y en a ici, il faut y avoir sens à succès. Au moins, succès, ils arrangent. Succès, il y a un problème. Succès, il y a un succès, il y a un succès, au moins, il y a un finger aussi que ça star. Ceux qui ont quitté à Pastor Abunda dans la télé. Ah, ça, il y a un finger comprendre qu'il y a un aussi Kaza. Mais au matin dans la Jeep, 4 matic qui est tenant dans matin, tu Jeep à l'immoso, au bas soumis la raie pas venir sur Caps Kapanga la dina matin. Wapinga na maton o penza vena biso nani mtoto somela Belao Jimmy Belao nda to somela e o non na maton ote na PCV Jimmy Belao mbote place aza millionnaire moni yango na mona ka na Facebook mais des vie bonon na moni yango te o babi bino bo sali jalousie po ba PC Jeep bino te jalousie te mbongo no ba mema 20 jours avec les États-Unis so quelqu'un ba ko somela Jeep biso ko jalousie te jirita kaba déjà la team toi ra jalousie na batute tout le monde si azwa Jeep wana po azaki pembeni héritier so moni ba ouverture wana zo mona ba 20 jours ba zo za po azaki pembeni héritier. Ok, je crois on est presque à la fin de cette émission. Bato batalakio, bato balingarayo, on a bato balingarayo te. Je crois na Karine Mokonzi, Hollande aussi con mais Karine bon. Dans le balanga te ka mambo bat balobi. Karine otala aussi ko yoro ebiseni. Nanzo bisaka Karine Mokonzi la baronne la patronne na madame YouTube place à na PC Bambote. Nzamba confondre iteme ya batu, nzamba confondre maluba ya batu. Oyo Karine obota te. Oyo Karine mela milangi. O vedingwe asala boye o nyonso tu balobaki na maye wo lelo nzamba pamboli Karine Mokonzi na princesse Henrietta kikuli babi mwana ayi na bénédiction ya Karine c'est bon que Karine obota Karine obala lelo tala lelo kobote lengi on a saka ba chinois bana mamba o bolinga biso soirée moko yozo la kala mingi te awa si tout va bien ba dimanche to bien za bling bling to c'est la mbotama ya bébé Henrietta et on senga ka ba chinois bana mambo batu tout bo soutenir Karine Mokonzi la baronne la patronne toi na pour ça to lia to mila to sepela kobote lengi o aza numéro na nga ya contact il faut benga janvier wata Mokonzi mwana ya ba mama na plus 243 89 50 53 549 plus 243 89 50
53 549 wana pesi ba vinanga tout devenu dimenga wana pena mona elo ya 4 na bo centimètre dadi Bigis na botete Cédric Panda garçon plein allemand maître lourd olympique Mandembo ya uli mouchen toze la enveloppe na o sala biso bien carré na biso ki abanda soutenir biso banda équipe nationale ti lelo vient na soutenir biso ozaki lokwa ba sponsor privé na biso équipe nationale ya uli mouchen code amboka toze la enveloppe na po to biso ke kala mingi te il faut to fêter il faut to liato mela pona mbotama elamu ya bibarieta princesse de Jésus-Christ mwana nzambe mwana ona botamité mais succès à fou mwana na botamité yoka banalise ebele o senti bangubuli pour tambalo o ba magali lo mama baloba o senti ba bananyo ba raisa so pindi soki o ya Londres na bota ba mongol baloba zwa soin ya bana na yo oyo bota ba mongol omoni lelo soki nzamba pesio. Parce que yo ozana kini ndeni no bige mutu ana poto aboti mongol to se communiquera ba se batindelo ba photo ya mutu ozoloba na yebi ya raisa pindi abota ba mongol place ozana bona fingi bana te bana nyaso baza bana mais so moni nzamba zo pesa mutu bana ba mongol soko tambola mabe neti mama ba mura ndena osambela mna nzambe pambola mama ba mura azwa penda mobali ya PD azwa supe mobali te mobali ya PD azwa penda mobali azana sida place à sala kindumba na cheche uzomona kwa kusaki mama ya mura arandumba kindumba ya cheche azana ashini bokende usaki kindumba na Kinshasa équiparateur so ke kuna na pakaju omona ba mama 52 za bazalia tout solo là non comme atana suka yo na osengela wana pena na osengela pa nzambi ko place à sala na cheche nzamba pambola na mobali o azana sida pesa e uzala bien. Est-ce que yo kenda dana chicho vérifier omoni o mama wa mu so ke kuno ka passage comme to yebi ngana go benga siko nazana bato bazaka pene chichi mama ba komoni na ko peso komona ete na tanga bakumba bato nabika mama ba mura o abuta mura asala kindumba na chichi yo na sengi na nzamba pambola ye na mobalo azana sida mulai to mukuse azala mulai aza mukuse ka mama ba mura azeta ndio yebi ndimite ke mère na bango akosaki yo yebi ce qu'on est informé que maman moura sala kinduma na chichi wana bana wana siko yo kende ko sala ngana osate ngasi na mona yo ngana lobi omona na mona opesa bembo tenga na opesa tenga sala kopo na tenga my love place azana suite en Allemagne moi ça taille S ngani ngaba ça taille S place azana Allemagne my love je t'aime tout si sana yo moni koloba babilo mususu to na TV que maman muninga ayusala kindumba na cheche eza mabete na katsote bango ba vanda omoni est-ce que c'est solo eza aubergine eza indemnité ngana futa te ba bande ko futa na ko mona boso to vanda to ebande passage nde to vanda na ba bar nde to vanda na ba place to ebike ndumba nini bazo sala cop na ba to mona ka te ya to koso to abana kini ya bana kini kisasa mbokele la dima bilama na peso moto les grands boss ayebi place makambo na zolo uzomona batutu ba utaka ba poto ba ebike asala comme ça to kila bino bingino mona ne bon ningo lo bia ba général za PD yaza la PD mama za la ndumba but no sa cop net mona sala na za na cop ne bia za général ba PD mama sala cop na za munga ne za problème te bango ba finga mona ka oko digérer on te biso moni YouTube za régliste omoni to to tresana ka awa muka ote koleka awa so finga na mwana batu angelu ya batu ya nzambe Sara Bolingo na peso mote Magali Kongolo Percy Kuchu Fenek Mokonzi Jemima Ibele na bike dimanche oyo bling bi babi mote mapembe avanda bi ebemba Arieta place azana libumu tanga zo finga mwana moninga o azana kati libumu Tokolobani bango wana ka basala ba publicité ke Karina na zemité nozo finga ke Karina na zemité mais lozo finga bemba yeta place azana libumu c'est que bando considère que Karina na zem lo Karina boti eza soni mutezo sala binezo sesa no analyse boya ko sa analyse bo benga batu ba kiti ba vanda bo benga batu ba kiti ba vanda les epena batu ba vanda la kombo Karina mo leader ya YouTube c'est Karine mon contact loba complexe scolaire Karine Mokonzi bato ozotangela nga bakombo ba Yvette Kalombo banene ya kilo ozotangela so ba mura wana ba Raisa Pindi ba Magali Lomama de Mukuse joli bébé yep na so joli bébé zala awa na Kinshasa soki bébé kala zala awa na Kinshasa mais l'air azobina na empire bakuba
bapikime maboko ti basemi bantu bato basalelaka analyse ekiti numéro 1 madame YouTube yo mo bafinga roni nyonso nga kuso bofinga na sepela makasi mpona star star fo bafinga nayeba mabofinga te naokaka bafinga échange soki bango mpe baa bastar bon nayebi te bango baa bavedete star eza Karine bango baa bavedete bato na complexe scolaire Karine Mokonzi eza bamanike tout complexe scolaire Karine Mokonzi bamanike bamagali lomama bamoura banenea baivete kusu basara ngubuli popotame bango nyonso bauta na complexe scolaire Karine Mokonzi mais mikolo zo mona standing amani kende amona standing bon non na moni ete atiki yo déjà kasi yo biozo moni nga bino na moni ete na di ese atiki kotika mais otiki bombe siki bombeti mami yo solo ba tina tunika mère na biso mani na bana na eba hotel siku yo do mona place a chani ni wana batutu ba yebi ndeto za to bi wana mère nanga na ndenga respect to sala bana pe mais na tunika so tiki namoni oyebi vie ya bamare ya bato ebele te tovanda na bamaniki wana babiso nyonso touta na école complexe scolaire Karine Mokonzi tovanda na ye donc oyebi kaka bamare ka ya 2 personnes wana bamisu mpo oyebi bavie na bango neti nani fo tangela nga neti banani neti bon zana ta na liste oyo osaleli yanga ozobisanga liste nga nasele neti kasi yo moto osali yanga liste nga nayebi te neti Sara Tola awa namoni okoma wana kotanga to ngubuli popotame wana tu bauta na complexe scolaire Karine Mokonzi wana bato baenvia bafotokopie eza mokonzi omona kaka moto aolingaka ndako neza kaka kitoko nde ya Karine eza moto baenvia Karine wana complexe scolaire Karine Mokonzi complexe scolaire Karine Mokonzi la baronne bango nde oyebi bavia bamare ya utamboka na oyeba mama nene ya utamboka mpenza kuna ya kinwa te papa king 3 fois mwana poto ya kala tango Zaire ya utapenda mboka ladima bilama école na bino wana école wana zeka yo ne mtu zeka mwa mobali te bana mibali bazali ti bana mibali bazanga pe na mwana mobali te yo tulongo liyo ba jazz kaful ba bana mibali yo benye bon pede azaka mobali ti mais osa kopa mabe mura pasane ka mobali mais osa kopa yo nani aza vrai mobali batita ba mibali banyama kor ba mibali ba René Abir baza mibali ba junior dia so ba mibali natangelo so bana Valdi tambo pas za mobali Ken pe na pas za mobali bango Valdi na Ken pe ba uta na école na bino biso nyonso tout na école complexe scolaire Karine Mokonzi po makambo Karine na sala yango yo mona o eza ba photocopie ya mukanda ya Karine donc oyo ba Valdi ba sala nyonso to eza ba photocopie ya mukanda ya Karine il faut baïba faut na site internet à partir Karine Mokonzi madame YouTube les lazolé ça ba famille mais notre monde na trophée YouTube te no bengi madame YouTube yo yebi lelo artiste congolais Fally Ipupa akende pe ko agrémenté soirée mo za na zo ki pété OK on ça déclaration bien OK nil soute te yeza ki mama habitué wa kasi on a lobby même si par rapport yende nga bete la ki yem tabuleke na ndenge na kangi ngam nga na zo trophée na masite on benga Karine madame YouTube maintenant tout le monde a été certifié kasi on a lobby YouTube makamon comment on ka côté tolanda te me bato bayebi yango zomona papa Chira ba ke courant na ko kende te yango pa kenda te ya ba trophée musu ba pesa wana ya ba trophée peneza juste te mais batali penza ke mutu asimbi YouTube toko sa conscience ba tout bato batala kabiso YouTube oyo muta simba monopole muta simba drapeau ya YouTube c'est Karine Mokonzi vous sentez chaque jour à pesa biso actualité chaque jour à pesa kabiso makambo sans yo mon actualité zate pour moi mneke kiti ezomo mon ka Karine Mokonzi a pemi sebi so mndam e boba olangi ba pesa de ba photocopie ya Karine Mokonzi bango tout na bosa na ngutu ba gloria mame mili bango tout ba hôtel école complexe scolaire Karine Mokonzi mama bote combien mili te kombo na ezara gloria mame mili kombo abotule na ba kombo na yango wana so tuni mudinyo so ba so tuni ka mame mili ba so ka gloria bango tu ba hôtel école oui que ba hôtel okeba oyo déjà ba salon sextap te nga ba biloko ani zala watina na mwasi na ngai place ça na PC botina na respect my love place ça moi ça taille S
na kati Salman wana na pesi mbote jour ekomela o gérant mondene ekomela ngate pona kota na buzuba na te kwa bato ekomela bomba bata buzuba ngai ekomela ndeni pona muta buzuba na te na muta basali je wana te na se respectera pona zona parent koma na mama bolingo na zona parent Jarre na Chanis Baotalanga Laetitia Mangoke chacha Kenzo place aux ana pesi mbote ya Nadine Mbo mère ba garçon place aux ana pesi mbote maman Brazil beaucoup maman sociale ou à circonstances signos sœur Nabiso Clarisse Muyembi ya Gilenga Ntebi place boza na pesi mbote par rapport à respect nanga na bateau na zana ba lokaba ma Jeannette Lembi respect pour mikolo penza par rapport à respect mon privé respect ma Belgique respect ba chinois respect. J'ai le choix Kenda. Ouais, j'ai le choix bon séjour na kati Kinshasa malgré ça na kati hôpital babike nzamba osala Rubika aza na maladie mais azobela aza déjà na Kinshasa ba bon établissement na biko kobila kanayo bon ngabo déjà nda komela ngabe nga bachile ke poison. OK. Si gel bachile ke poison ba tout bas informé que gel aza empoisonné mais nzamba osa grâce traitement na biko nzamba osunga Rubika. Ok, merci à toi d'avoir accepté notre invitation. Je crois que comprendre ma belé surtout Maramo Zaki Nankoukou et Bimina Poissa, janvier ou Atamokonzi. Est-ce qu'il y aura un jour tu vas trahir Karine Mokonzi et Ritsi Watanabe? Le temps passé ne revient plus. On a dit que tu es bana tena Karina, aussi bateau baola na ba que tu es bana mais na vanda na raisonner na tala vie nanga. Moto a vu na maboko Karine. Te vie nangeza maboko ne vie monter za ma vie ya nzambe. Mais muta pesa ngo opportunité lelo. Obena Kinshasa bato bazolo kamisala netinga za diplômé na salle électricité mais na ebiso ke na luka musala mais na joite. Mais Karine alaksanga siko musala corpo ya koloba o. Ndi na omona micro o mona mbeke oui. Lo na futé la randa pour lo Jarre na Chanis na futé la ba minerva grâce à cop o. Yo na vanda na raison na bité na okobunga tene na zonga na nzela. Na vanda na raison na bité kotambola gauche à droite boza na problème. Eza na litomba te. Yo no mona ke na vanda na ngale sécurité wa. Totorina ya kindi puisque ekindi. O sentir que artiste oyo a considérer rabato. Artiste a besoin d'un problème à aider. Yo na vanda pour na trahir bango na beke. Et ils ont raté pas dans bateau pour trahir. Bino mo bima mami. Muda mutazo garder lipanay, nazo garder quoi nanga, nazo garder relation nanga. C'est bon. Quelques salutations na bateau ba soutenir rayo, ba batiga raoté parce qu'on est déjà à la fin. Bon, ba tout ba soutenir nanga mikolo penza na boaka ba mabanga trop ya ba sentiment pe trop ba tout vandika na boaka tellement na lobo ko kuma obenga boye. Neti ba mère na biso ba Londres wana loka ba mère na biso. Ba Yvonne Longomba ba mère so benga ya basute osusu ba mère na so ba Monique de London City so benga ba ya mbate pour ça me que ban à Londres mais il y a des ban à Londres il y a bien le cas Claudine Ebuka motema teliko y prêtre place ça na PC Mbote au senti peut que ban à Londres so benga solana bon c'est maintenant na PC ba Mbote place ça le seul l'unique coach mascotte vient na ya kati na PC ba Mbote place ça teliko y prêtre Junior mo passe à mot de passe ve pako na pesa bana Londres o basolo ça kitoko loka ba Alpha et foot mwana yolo ya tonga place oza Alpha et foot mwana yolo wa tonga na pesa mbote na bo sente ba tout bo soutenir janvier wata mokonzi mwana ya ba mama na bisika ba chinois soirée na biso ya bling bling tout c'est la mbotama elam ya bébé na biso bébé arita kikuli problème ni non mikolo ba sunga bato botala te na problème te mais miko na ça peut être très à l'aise mais na bisa ka ba chinois parce que lenga téléphone ebunga ki ya WhatsApp na bena somba te pona star ba chinois ba na mambo na bike botindela nga téléphone wana ma Belgique obenga ngo laksenga déjà photo ya iPhone 11 wana ya ona so zile ya ba fanatique en bomba ila biso na bena somba te bato botala biso surtout na ba chinois ba na membre na poser téléphone ya bien ya kitoko na kosomba te il faut batindela pona star biso ba ida biso ba star il y en a bien tout ça pour sauver nga plus 243 89 50 53 549 plus 243 ya uli mouché bozwaka 89 50 53 549 wana ozapina janvier wata mokonzi mwana ya ba mama et kosala nga bien ba chinois bana membre papa Femi mi atembo maman présidente ba tout bolingaka janvier mot privé mot privé na dit que vous soutenir nga bien nga ba warien ba soutenir bino de na yebi bango te baba nani biso tona ba chinois na biso tona bana membre na biso tona spiritas na biso wana yebi na ba warien ba soutenir na yebi na nga bango te nga nazala nga moto tangi komote nga na otanga ba oya biso
Bon ba golo, oui ba golo. Tant nazo biso nazo tanga ba o ba soutenir biso. Te na poser ceux qui bango pe ba soutenir bino. Nga nazo tanga o ba soutenir biso. Nga tangi ba chinois bana mama. Na yebite soki golo mo kwa soutenir nga. Na yebite soki kombo yo tangi nga soutenir. Nga nazo tanga ba o ba soutenir biso. Bo ba tigre. Banane. Voilà, on est à la fin de cette émission. Tant que le but m'a téléphone directement, on a profité affectueusement de saluer tonton Clovis Fimpa. Il y a maman Doris Fimpa, très très puissant. Au début, il était en janvier, il y a téléphone. On a raisonné. Mais c'est un peu Karine, Biansac, Madame Boss. Pour attendre le maman téléphone, on a le basco. Le téléphone est caissé janvier. Parce que tu as la télé de la caméra. Pour téléphone, tu as le bélésé à yoté. Bien sûr, il y a eu un moment. Déjà, en fait, modèle on a la mise à jour. Au papa Chiravi, on va redémarrer. C'est Karine Biansac, place à ça, Madame Boss, et c'est Karine. Non, c'est la téléphone, nous, la quand on a été, bon, il a ou bien par rapport à carte G, n'a dit que nous avons papa qui trois fois mon apoto. Tonton Clovis Fimpa. Mère Nassau Francine Sambouissa. Toujours. Il y a une nation en commun, la ligne aussi, les signes à la taille commune. Tonton Clovis Fimpa, il y a maman Doris, il y a Zarasco, la Majesté Rwanda, en Angleterre. Donc, affaire, il y a un téléphone, affaire, il y a un trop de monde, na YouTube, so batuba, timbeli, mabeyo zara nangai. Mais après ça, maman européen, ça wana. Tu peux dire que nous avons une mise en jour. Qu'est-ce que ça a Papa Clovis. Papa Clovis. Papa Clovis Fimpa. Fimpa. Bon. Nani namona buka muna buka kukila. Soit na moni pa na ete na mona te nga. Bon, téléphone o ibana koto. Yo parce que bat note ngoni twa kombo. Moneti, o va da kombo ya Théo Zambrota. O mona sko bato nga no bimisa. Ah, ya Willy Michel Kodamboka. Mais ce que je connais, William Moucheni, il y a Théo Zambrota, il y a Bissau. On est allé à Tébafina sur Gauthier Mascotte. Vous sentez bien. Mon est-ce que vous voulez comparer? Est-ce que Big et Siga Weranson a répété? Et Siga Obokenda, Big et Théo Zambrota. Nous avons dit que on est allé à Tébafina, il y a producteur Oya-Mikolo, Bafina sur Gauthier Mascotte. Au moins, on a un clip où on a pu il pas mérité, on a un clip. Pesi Godé au Chudi na Canada à hôtel à Bissau. Parce que les gens qui n'ont pas mort. Il y a bimisa mort, on appelle bimisa mort. Bateli ko prêtre. OK. Au même temps, yozo banda bakeli ko prêtre. Parce que n'entangela yo ba Silem Momaka, ba Niber Momaka. La classe et la différence. Ba nonon ndembika. Parce qu'on a continué ce papa King 3 fois mon apoto ya kala. Ah na katsa New York, place à Zap na piso ba moti na. Il y a Théo Zambrota, on est à la fin de cette émission. C'est un plaisir de recevoir Janvier Ouata Mokonzi. Donc, à l'obika ouaroukyo loba. Ce qui est dérangé, bino, merci à Macron Gimbi, donc le jeune garçon de tous les Warriors. Je te salue affectueusement, Macron Gimbi, le géant garçon de tous les garçons et puis de Warriors. On t'a filmé puis ça Warriors. Nga naibika ba spiritas, naibika ba chinois, naibika bana membre. À part ça, s'il faut c'est un pardon. Et pas nan. Na makambo oyo sala. Ba senga ka pardon pa nzambe. Bolimbi sikasi. Et pas nan. Star senga pardon pa pambate. Merci beaucoup. Personne m'a dit, le monde est bien. Ailleurs, il y a Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais,
is London. London in Paris. This is London City.